Zala makasi. Zala makasi. Bakolobaka mingi na bosengeli ya ba oyo bazan mikrobe ya sida. Kasi na makanisi na bino eloko nini bokeseni wana. Na mokuse boyandola ngai na bokabani wana. Kombo nanga Sali. Na kelasi bayekoli tuzali 97. Mama opuko motei na biso bomo ya libota. Akosala nyonso po tozala bato. Alobaka na biso tango iso te tozali bomo ya mboka alobi. Pona ye tosili kozala bato na mikumba. Biso tolingi ye. Kitoko Sali. Matondi madame. Namoni te bino nyonso boyebi sikoyo eloko nini bokeseni. Nazali na esengo. Kasi liboso na landa. Nani azali na mutuna? Nga madame. Hein, John? Madame, osi otali moto oyo azali na sida. Pona nini motuna oyo? Ezali bato balobaka eza lokuta sida. Po bamona nano te moto na sida. Lokola boyebi. Nzela ya koyeba soki moto azwami na mikrobe ya sida ezali kolakisa makila. Na yango, nga nasi nakutana na bato oyo bazali na sida. Pe batambola na yango. Pe na koyebisa bino te. Bino nyonso na kati awa. Bino nyonso. Bosili kokutana na moto oyo azali na mikrobe ya sida. Madame pourquoi azali moninga na libota na biso? Afandaka na lopango na biso banda akoma vile. Ezali mbula ebele. Na sima ya liwa ya mobali na ye. Ye nanga tofandaka mingi penza. Na sosoli malamu te tango olobi te tosi tomoni moto na mikrobe ya sida. Sali. Nayebi yo malamu. Po na mipesa na sekele na yo. Baboti na yo bayebi. Pe na tondi bango na motema mobimba na oyo bakosala ponanga. Na bandi tango ekoki oyeba yango yo pe. Oyebi mobali nanga akufa na sida. Pe monganga alobate azalaka na posa ya bakisi ya sika oyo elemisaka bokono. Oyo ekokaki kobakisa bomoi ya mobali na ngai. Kasi ezalaki talo mingi. Makoki ezangaki biso. Pe mobali akufa. Bosi bomoni moto oyo azali na mikrobe ya sida. Eza ngai. Lokola moninga pe molakisi azali moto ya kobatela tokoki kozanga ye te. Alobaka te soki tolingi kobongola makambo ebongi kozala na makasi ya kotelema. Bote mokambi ya tata mokonzi. Nakoki kotala yo moke. Ezali pona mokanda moko ya tina monene. Tata mokambi. Matonzi. Pona kosukisa mopepe mabe ya VIH sida.
tozali na posa ya maboko makasi ya bato nyonso. Moto nyonso azali na mokumba nalobi malamu aza na mokumba ya kopesa ya ye ya kolobela na likama oyo. Nazwi epusa ya koloba na bapanzi sango mpona kokabola na bino mokando epesi ndakisa ya botelemeli to kozala na bino bana mboka ya ekolo. Na yango mokando ekotangama na mokomi ndenge mwasi Sali Akutu. Nini Sali? Likamwa. Zwa liloba. Matondi tata mokonzi. Elenge mwasi loba. Oyo ezali mokanda nakomi. Tata mokonzi. Nakomeli yo mokando oyo. Poto oyeba pasi nanga. Ya solo tata mokonzi. Nazali na pasi nakomona baningami nanga. Banyoka mapona sida. Na mokili oyo. Ebongi kaka kozala na bomengo po ozwa nguya ya kozala na nzoto kolongono. Nazali na pasi po nayebi lelo bakisi ezali. Oyo epeseke epusa na baye bazala na mikroba ya sida. Baza malamu mpe bomoi molai. Atako babiki nano te. Kasi bakisi yango za komona mingi te. Talo mingi epa na biso. Nafukameli yo tata mokonzi. Yo kambela na ngai ya mawa oyo wuti na motema na nga. Nasengi na yo osalela bokonzi na yo. Pote baye baza na posa. Bazwa bakisi yango. Soki mboka na biso eza na makoki te. Senga bosungi. Na bantoma ya mokili mobimba. Natondi yo tata mokonzi. Natondi fe. Natondi elenge mwasi Akutu. Nanjimi lisusu nakosala nyonso nakopesa makasi na nga penza. Matondi. Bote bana.